mabe kabilo na nga bozwa ekanga mabino na kingo. Ba hypocrite. Tole l'angelika na kimia. Kole l'angelika na kimia ne fobo atribuye liwana ena mtu wa mtu. Eske boye baketinga na bima prison. Angelika sala complot li sousu Angelika. Azonga na parke. Akenda kopere bazong sanga na prison. Boye biango. Ba ebi siye madame eze impossible. Kolo plainte a retire plainte. Fale alongo la plainte na e. Eske boye biango. Juste après une semaine, dans ma prison, Angelika qui est coopérée, qui est Lucatina, va mettre avocat dans la corrompe pour Bango, pour mon avocat cité. Angelika, l'équipe va voir sa avocat dans la tête. Tant que c'est un complot. Pour qu'on a foutu un bon, on a parqué, on a belé, c'est Angelika. Quand on a bossé sur la bonne négociation de Moussousou, il y a l'équipe dans Sima. Denga zana batu bo chele mbongo na ba live ana bata poto bo senge montana te bo senge otanga bo katelanga otan bo ina lo banga nyoso wa bo ebi pourquoi na zalo ba kena linga mo amo si wana te Carmel Okangama jour yo fole l'Angelika. Soza na chance ba zuyo mikolo te ba okango na matanga Angelika ndenga na oto samba jour ango kolobe ara bien ko finga to lekisaka mafinga po biso nyo tuto fingaka ngana fingaka kuna pe ba finginga yepe kuna fingingi lobe ataleke chu mino nyo tubo finga na so tubo finga na te yo lobaki e pa lobaki et alors ce qui est le mouta koufi. Bon bandana nous ne koluka ko sala si ko ba émission. Ya ko sauve bato batikali. Pour nous sauver bato batikali. Bon bandana ko tele me la bato bazo la ki la bato. Ngana na sala émission te na ola ki la moutouma be. Na sala na nte. Enka ye wana enka fingi nana matin midi soir a fingi fali a fingi fingi batu. Enka paza ena zemi. Enka ye wana botati. Ana mwa nina maboko. Mwa na biso o leki na biso opa utiko bota. Komone nani o abraza so igaeli luiza. Ye paza ki na katia barando. Aza mwa nina maboko aza ki. Toka ti luiza pa osa barando na e ana zemi. To sutuki ka chele biso bebe na internet. Pourquoi bon bola tsa liwana ina maboka batu? Et puis bola tsa ona mutu musute. Na muto ya choketi na souka l'internet ezanga. Peut-être bozo couranté. Wo kanti ko choke sa mafinga te. Po mafinga bisonyo tuto finga na. Soso e apuchu. Biso tuto finga na. Iza ambi loko etika likati nanga. Siko so, nabie, so siko nga na kufaka. Natuna nga, so nga na kufaka. Ndenge ye, fiveta olo bake sara sala aksida na mutu, kasiko soke komi bongo. Apobo olo bake, bukangisu fiveti ndoki. Fiveta olo baki, bwandozo mselebe mission. Fiveta olo baki, fiveta sala ki. Les hypocrites. Tant que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez l'hypocrisie. Moi, je ne suis pas hypocrite. Et non, ça n'a pas bateau que vous avez pour la hypocrisie, soit pour tous les Angelika, je ne le ferai jamais. Les gens qui ont réussi à venir dans ma fingate. Azara une équipe nationale na kata clash. Est-ce que les Kechu lelo ako les Kechu a réussir na ma finga?
Po aninga na leke chuto finga na te. Songa la finga abatu pour rien. Po anina finga pe leke chute. Botiko benganga. Botiko benganga s'il vous plaît. Botiko benganga. Pour na ninga na fingi le kechu te. So na finga abatu pour rien. C'est que faut na finga le kechu. Ngana le kechu to beba na te. Non na calcula o fingete. Yepe no a calcula ne ko finga ngate. Sora yambi mutu tam su muta chrétien nga finginga. Eza yete parce que ba propos ezo ezo engagé ka mut invité. Pour biso tout ça là, on rappelle encore yamba mutu siko a démarré le kechu. Ba propos eza ka invité. Nga bon me kalangate. Tala, bon me kalangate po boko lela ya mpete. Bon me kate. Mi tema batweza ya ozoka. Bon me kate. Sobo nubo sama kam na bino ampe. Sobo na lae la bino ba priyere te. Bon me kate. Bo tika nga. Bo tika nga. Bo luka mwa ebo sama tanga na bino na ndenge na bino. Botiko kanga bandoki famia batu bana bezo ya kimia bale la mwana baona kimia botika nga sope abolingi bosa matanga na bino ampe bo evite kombo nga po ba misusu ba okanga bango na po matanga nde siège po banda kuna mino to ala ngoso adresse te na matanga kaka nde mukamate usalama. Et non, yoka pardon te. Po o eza ben jir te. Po bo rappele nga ke, Sarah, bino nyo sobo finga na ka, a eza makambo, bo babele la nga liwa mutu. O nga na ebite. Bo bo san Angelika, mta zo fungo la batu ba congélateur. Na fungo la congélateur ya famia ba Sarah, ya mama ba Sarah, ya papa ba Sarah. Angelika na sala kae nini botuna bino mobo mituna Angelika mtakenda ko sunga Sara na prison Angelika mtayoke la Sara pasi asunge na prison nga lobara na bino ke mtasunga nga ye mtabimisa nga ye mtadefisa nga mbonga bimisinga siko muto ke ko sunga na prison o na 2 jours kaka ya bimi prison o bandi ko finga e sans cœur sans pitié moninga za na maladi botuna kete. Faki botoune peke, boe la rani na sarati o baluke la eboe. Question ana telma boza ba zo ba bomona ka rando, botika la otou na ngote. Nan sepe li sabino. Gaza blagi te, nan sepe li sabino penza. Kenga selme le kanate. Ba jewana fobo luka. Moni bo luka batu. O bo say sabango ba jewana. Ke bo vandeliye le lo. Bo vandeliye lo bi. Bo vandeliye lo bi kuna. Aleye pa bangi bino te. Nga bo la pande kombo na nga. Bata pasi. Vre muto azana pasi. Ale la rana live te. Bokenda ole la te boko zwa image za actualité. Bango tu wana ti ba oke ba morgue wana ba ozwa ba charge ba moto bo mona ondie ba osa ngona bolingo ya bolingo te. Image prévané bango tu ba téléphone eza la filmer msu bana ba cameraman na bango po eza actualité. Vrai mutu. Ole la moninga ne na passe ya kokata ozwa image te. Na ba essence o bova na ba live. Olebo sa ba live, bolu kwa batuba chela baninga na bino mbongo, ndeko na bina kufia tiki bana, bolu kwa mawebo sa organize, boye bandeni, bo gozoa bana na charge o bazana Brazil, bolu kwa bo kota en contact na bango na fami, bino bofa na ba live, po bo explique sa rachara batuba koto na miniatir, ba zoba. Bo mwona nde nga ba deforma nga kombe de fwa. Mobali nga ba deforme kombe de fwa. Tata po, o toyoka coach wana ya kizengi wana ya Londres.
Combien de fois ben a kizenga mida lo baneke? Oi, o tie photo ki toko bongo po anini, tie si a pembe bele vimbi sa e matama wana pakola e makala. Ezaki miniature te? Ok, bananga. Na ebi sa bino batu nyons tu bakota dosya fali. O ba ebi li kambu, ba ofuta. Nga na eba rate. Na eba rate. Ya ngon zamba sovanga. Po zamba borfele existaka. Akufa tazali. E pi fou faire très attention. Moutou na moutaza na lien sa sala nan zambe na e. Na na ba principe na nga na sala nan zambe na nga. O na respecta vi na nga mobimba. Kenza mba ko permettre moutou monta ya o saka na na vi na nga ko isanga. A o bouzo ba na biso to sa na rezo sosyo. Karine botia e na bambouate. Ya Karine ne soa kite. Nga i ba balen ba changa elefant. Bazo e long nga ba koti sa on elefant. E a miniature te. Boti kota nga kombo na nga. Botika kombo na nga. Botika nga. Botika nga. So bo aba star. So bo aba journaliste. Bo sa makam na bino. Botika kombo na nga. Botiko changa pe na ba miniature. Bo mona ke nga sara. Non sa makam na nga msusu. Daya kutu na na poste mou. Nene fona sa na nga na majabu. Tam sou tan YouTube peza asuste. Botika nga. Botika nga. Ba frena ka e moutu so ka na debi. Omoni debi a moutu so bo rate ye bo tiki ya ke ye komi pasi bo kangaye. Ifale bo frene nga ta unzamba bandao pambola nga. Nzambe tan wa sa pamboli nga. Natika YouTube. Natika YouTube te. Nanzaka Sarah.